Sans intervention ya Pau likelele atimbolaka libulu na ye lolenge moko biso pe sa mafinga togana confiance na bino sa mafinga borataka biso jamais biso pe euh, tolekisaka jamais mikolo sans que toya koinforme bino objectivement car ndenge tomesana, raison pour laquelle lelo toya encore une fois liboso na bino et surtout votre présentateur préféré Jefte Bilanga Maloba après moi mikolo ebele euh, d'absence, mais Nzambe asali ngolu lelo tokutani lisusu. Esengo ya trop ya koyebaki bozwami ebele na ngonga oyo mpona kolanda émission kitoko na nkombo ya Otenika epai wapi ekoleka na toutes les chaînes ya DAB nde boyebi be officiel demain officiel Afrika Momba Télévision, pourquoi pas Bilanga Maloba TV eza déjà disponible. Na invité bino d'ailleurs ya kosabonner massivement na Bilanga Maloba TV epai wapi bokozala tous les jours avec euh, les vôtres Jefte Bilanga Maloba. Mbote na bino, bon début de semaine, bonne évasion na bino ba oyo yo bolingaka vérité, bino ba oyo bolingaka objectivité. Glody Messa le génie qui est derrière la caméra. Tous en les premiers spots publicitaires et après tokota invité na biso epai wapi tokobeta masolo sur les différents sujets d'actualité oyo tozala yango na mokolo ya lelo. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, des thés pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibromes, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Elle est là, mon invité unique euh, pour ce jour. Elle s'appelle Lakinda. Bonjour Lakinda. Bonjour, Jefte Bilanga Maloba. Bonjour Nabalandia. Naibite Balanda Biso Wabi précise. Ah, ma Balanda Biso partout. Africa Mumba Télévision, B officiel, Lakinda, Bilanga Maloba TV, demain officiel. Donc, toi, ça sorti dans le monde. Ah, tu parles. Napesi bango mbote ba partout bakolanda biso, ba bonjour, ba bonsoir na bango balanda biso mpe na Lakinda News. En tout cas, c'est toujours un plaisir, hein. Ça fait longtemps qu'on s'est pas vu et tout, et bato mpe bolanda nga na Lakinda. Déjà bato ebele baza bakamwa Lakinda kinda wapi. Ça fait euh, beaucoup de jours Lakinda tournaka te. Lelo Lakinda babazinga sango babi Lakinda komi na zemi yango na kimi naseki makasi. Non, il faut savoir que à part YouTube, on a une autre vie. Ouais, à part YouTube, tokana bavie na biso mosusu oyo nabenga yango eza passe temps favori na nga. Esala mpe moyen moko edaka nga mpe financièrement, ekotela nga mpe mwa basubvenir moko boye, esalaka nga bien. Mais à part ça, j'ai d'autres projets, j'ai d'autres problèmes na mpe na makambo na peut-être mpe na traverser bamerde na nga moko boye. Peut-être j'ai pas la morale en fait ya koya koleka liboso ya etando moke, mais oyo eza cope na biso. Ata tomonani te 2 jours, 3 jours, une semaine, un mois, 2 mois, mais tokoya kaka. Donc j'ai déjà repris avec les émissions. J'avais payé mes préoccupations, maintenant c'est bon, je suis de retour. Voilà, j'espère que balakindi hein, bafani ya Lakinda baza bamikinda love. Baza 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 mbote te mpona ye na ye ndenge namona ye déjà fin du mois nakomi kotala ya Willi Musheni yaya, le véritable code mondial, le seul unique médecin. Totikala na ye. Ye soki obengi ye na telefone, okozwa ye, ye ayambaka mpe soki ayambi yo te, akorappeler yo. En tout cas, esalaka vraiment plaisir komona moto ya baniveau wana, ya barang wana biso tokuta ye azalaka déjà mécène, alakisaka considération wana. Gingenda Lukoki, papa français, bosa mboka, papa solution. Ye soki obengi ye mbala moko oyo 15 Pro Max abi nasaleli yango trop, asomeli nga déjà 16 Pro Max. Moto azoya nango DJ Chiris. Donc Papa Fraise. Papa Fraise, apesi ye bambote, bon séjour na ye, aza na Marseille. Vie na nga Augusto Navaros, le passeport rouge, les boss, napesi ye bambote ebele. Vie Luison Mbata, South Africa, Second and Shop, olingo importe exporte Kinshasa obimba, chef décide référence ezalaka moko na kati ya Cape Town epai na maison biso ya Second and Shop. Kaka na maison na biso wana okozwa su biloko ebele, babasket, bajean. Jeans, bacongélateur, donc biloko mpenza eza ebele na kati ya maison na biso wana. Babeta tour. Soso oza a na Kinshasa, olingi olata mwa chemise moko ya bien boye, montre moko ya bien, parfum moko ya bien, basket moko ya bien, oke na Galerie Lafayette, 8 décembre, numéro 1, epai ya Boss Africa. Eza kaka avant restaurant na Congolaise. Mo esika moko ya bien, batonton bien, batonton classe bayaka kolata wana. E Otis Panzu, leader na kati ya London, Joseph Mabaya, guerrier banto, azobeta mabebe, nabwaki ye kaka. Fondation Mabaya kuna na Congo Brazzaville, asala baœuvre caritative, akenda kobimisa bamama na bahôpital, asungaka baorphelin. Donc motu moko bien, mais malgré to azosolisanga mabe, mais aza motu moko bien. Napesi bango te na bato to oyo balingaka Lakinda kwa. Bato ebele babengaki nga, bakomaki: "Lakini ozoyokana, tozomonana te, qu'est-ce qu'il y a?" Mais je vais très bien, très bien, par la grâce de Dieu, on est ensemble. En tout cas, Lakinda, mabanga lokola baacteur ya théâtre, mome gauche. Afandisa bango. Voilà. Boye aobenga. Voilà, j'espère que basepeli vraiment. Masolo eza ebele tosona Lakinda lelo. J'espère que émission oyo toza kolanda mapa ya bato ebele wana. Na ngai mpe na profite pour ke nasala mwa kuku na Fondation Début Femmes Utile, FU en sigle, ya mama Hermani Telodi Mbelo, motema ya papa Hermani Edi Minzele, epai wapi namoni bahomme très utile lokola Didier, papa DSK, homme très utile mosusu lokola pasteur Malu Malutanga, femme utile lokola mama Benoît Achimbal, pourquoi pas femme utile mosusu mama SP. Bango bazali bamembre ya Fondation Début Femmes Utile, epai wapi baactivité ezobanda kala mingi te ya fondation. Lakinda, tozali lelo na bamasolo ebele vraiment faut tobeta, mais tokoki jamais kobanda basujet na biso sans kolobela baobsèque, organisation ya baobsèque mpona mama Ange oyo atikala biso, motema ya Aida Bokwala Pembe certifié. Yo ozali na kati ya organisation. Organisation eza kosalema ndenge nini? Parce que bato ebele baza kozela vraiment programme final mpona baobsèque ya mama Ange. Tokomi wapi côté organisation? Merci beaucoup, c'est une très bonne question. Premièrement, d'abord, je vais commencer à présenter mes sincères condoléances à mon grand frère, mon big bro, Aïdor Bokwala ya Pembe certifié. Voilà, encore une fois, donc mes sincères condoléances également à Aïdor Bokwala, pe na famille biologique de maman Ange. Courage na Aïdor Bokwala, en tout cas, liwa ezalaka eloko moko ya esengo te, eza eloko moko ya pasi. Parce que Ange mutu na nga. Donc ça fait très mal, ça fait trop mal. Soki ngai kuna oyoka mpasi oyo ngai na oyoka, Ange aza ndeko na ngai te, je le connais grâce à donc Bokwala. Donc c'est une belle sœur, copine en fait. Ye abengaka ngai: "Lakinda, omoni yaya na yo ti sikoyo azongi te, ozomona?" Donc mutu na ngai ya mabe ye soki tozala, soki nga mpe na baproblème na nga, bapeine de cœur na nga, nake mpe kosola na ye yango. Donc abotaki mwana ye kitoko. Azalaki na besoin abota mwana mwasi. Azalaki nga mpona abotaka mwana mwasi, abi botanga moko marraine. Donc c'était vraiment une très bonne personne. So balobaka, balobaka malamu ya moto soki akufi. Ok, eza bongo te. Nga mpe soki ozalaki mabe, ah yaya, akende kopema na kimia, mais azalaki motu malamu te. Mais c'était une très bonne personne, gentille. Mikolo so baolobana te na donc babebani, donc yo nde motu ozwi na mitifi wana, yo mpe bakolobisa yo te. Donc décédée si jeune et si belle, elle était belle de figure, belle de taille et tout. En tout cas, ça m'a vraiment choqué. Ça m'a vraiment passé makasi. Mike tanga benga, j'ai commencé à hurler. J'étais au lit, j'ai hurlé. Lakini yo évité, na évité nini? Ange akufi. Eh, donc tozotuni Ange nini? Nayebi déjà ke ntango alobi Ange, nayebi ya Ange oyo biso toyebi en commun, eza Ange Lutete, la femme d'Aïdor Bokwala. J'ai commencé à hurler, je ne croyais pas en fait, j'ai tellement pleuré. Nabengi Aïdor, Aïdor akoloba te, ezanga Lakinda, Lakinda. Donc ça fait trop mal. Et lelo trop mal en tout cas. Courage na Aïdor Bokwala, mais c'est ça qu'on est aussi na famille biologique ya Ange, parce que Ange azalaki na papa na ye, mama na ye na bandeko na ye. Courage na bango mpe, mpo bango mpe baperdre. Mais liwa eza nzela ya biso nyonso. Ye aprécédé biso kaka, malgré tout ake mwa mbangu mingi, mais toza na choix te. Face à la mort, on devient incapable en fait. Donc c'est un passage obligé. Comme nous on est des chrétiens, on croit à la résurrection et on croit qu'on se verra, on se reverra dans l'au-delà. Atikeli biso mwana bébé moko tellement kitoko, elle est tellement mignonne, on va prendre soin de l'enfant. Pour revenir à ta question sur l'organisation, et c'est moi qui est en tête, en charge. J'avais eu l'idée de créer un groupe. Bisika wapi to naza mpe nga moko te. Dans groupe wana eza initiative na yo? Eza initiative na ngai nazwaki. C'est pas aussi la première fois, c'est déjà ma deuxième fois nakozwa initiative oyo. Il y a eu aussi la grand-mère de Valdi Tambo qui était décédée, j'avais aussi l'initiative. Nayebi te soki nakotiaki yo te na groupe mpe déjà okoti. Te, non, nakoti. Ah ok, donc nakotiaki mpe bato encore, tosalaki yango mpe mpona Valdi, mpona Aidor mpe aza ndeko grand fort tozalaka na ye. J'avais eu l'idée. En tout cas, groupe toponi bato te, oyo nyonso baza bapanzi sango. En plus mpe baolanda ngai na minute oyo, soki nao bakoti na groupe te, bakomela ngai. J'ai pas changé de numéro, numéro na nga kaka yango wana. Groupe eza wana, nazwaki idée, nakotisi bato nyonso, bamige nima baza na kati, baneneya, bavaldi. Te, baaccepte bango facilement. Moto ya liboso akoma atiaki mbongo ezalaki Mike Lokamba na Shadrack, après Neneya ayotinda mbongo na ye, après Mige Niema, et puis ainsi de suite. Bato mpenza bazotinda mbongo, partialité eza wana, bato bazokota, bato bazomona, bafivete mayamba baza. Donc biso nyonso tu mpenza toza na oyo akufeli aza ndeko na biso, tozolela na ye elongo. Abungisi mama te, papa te, leki te, mais mwasi oyo bapartageaka na ye vie, bapartageaka na ye mbeto, aza mpe mama ya mwana. Donc nazwaki idée wana ya kosala groupe. C'est pour cela bato mosusu mpe bazomona nazotourne te. Sui na ngai de natourne, nazongela kotourne depuis la semaine wana. Ange akufaki dimanche, non, déjà lundi wana fallait na banda kotourne. Mais biso bato nyonso, biso toza na biso ndenge moko, mais on a développé des relations un peu particulières, je peux dire. Dans considération eza différente. Ouais, eza différent. Biso na ye na discriminer mutu te. Moi Aldi, moi Valdi, Aidor, et je peux dire aussi na Alexis Wechi. Donc depuis Paken, on a développé, c'est vraiment mes grands frères, je les considère comme mes grands frères de ma propre famille. Ils me conseillent, bagangela nga, nga pe so na basali likambo na sepe nango te, nalobaka pe. Donc tosala vraiment famille wana, ba eza mpona moto, groupe wana ekotikala mpona bato nyonso bakozwaka baproblème. Tokoluka vraiment togarde yango na groupe wana, totie moralité ya même morale. Eza likambo ya camp te, ya parti pris te, ya likambo wana nabetela so babi mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babinaka. Ngai naza na nga leki, na meki mpe kozwa les devant, mais je reste quand même la petite sœur. Déjà yango yango yoka et tout, makambo mpe ezokende mpenza kitoko makasi. Déjà yango mpe kutu, j'espère ke bato mingi baolanda biso baza étonné ya oyokaki elaki na moto asangisi bato wana tutu ebele ebele, malgré nde bazolelaka yo, apparence extérieure na yo, lakini na motu mwa boya motu likolo likolo, mais aréussi koassembler bato ebele. Est ce que kosoa na incompréhension wana eza kaka façon na nga, mais moi je suis quand même un kosoa na incompréhension eza nango te? Eza kaka ya kotiaka mwa bashow na baémission, façon na ngai eza mwa style na ngai, na bimelako un peu de ya Noela Madinga, mais bagage ebele na motu. Alors bien, incompréhension eza te na groupe, kosoa na mpe eza nango te? Non, pas jusque là. Bato balingaki baya mwana baincompréhension wana, ngai kuna nazelaki ngai nde na recadre bango, mais na kamwe bato kutu ngai nasatandaki te oyo bakoki korecadre. Bato balingaki baya na mwa badésaccord, bamésentente, bato wana bazongisi bango mpenza. Et puis jusque là tozotambola mpenza kitoko makasi, tozo évoluer bien. Et je vais lancer un message pour toute personne oyo bakoluka po mosusu baetingalaki na ke cagnotte, ba TikTok et tout. Moi, ces choses là je maîtrise pas. Il y a mon numéro, ceux qui veulent participer. Aidor aza Aidor ya mutu nyonso, aya bawayo te, ya bagolo te, ya banini te, malgré to biso toza na bapenchant musical na biso là, c'est pas un problème pour tout le monde, mutu aza na bapréférence na ye. Mais oyo nyonso amoni ke alingi asoutenir matanga ya ndeko na biso Aidor Bokola, Aidor azokunda mwasi na ye ye moko, ye moko akokunda mwasi na ye na famille ya Aidor. Yebi kaka biso bakongo, biso kaka bafamille yango ndenge ezalaka. Mobali faut atya ya mingi. Mobali faut azotya ya mingi te, azosala ebandeli ntina suka ye moko. Yo oyebi makambo ndenge ezolobama na réseaux sociaux. Ah oui, déjà toya wana, bato déjà balobi visa eluki makambo 207 ezobikisa te. E lelo Aidor Bokwala afuti kaka oyo ye asigné comme contrat na. Nazoya wana, nasisa nano appel. Bato tu oyo bakolinga barejoindre, baya batokunda mwasi na biso, ndeko na biso, tosunga ndeko na biso mpo matanga. Ata oza na besoin ya kota na groupe te, mais oza quand même na posa ya kosoutenir. Groupe ezaka mpona bajournaliste. Soki moto alingi asoutenir à l'anonymat, il y a mon numéro, il m'écrit, je l'envoie mes coordonnées, ils vont, atindi mbongo na ye epa na nga. Azwi mpe kaka même capture wana, atindi yango mpe epa Aidor. Bato wana na kotya bango lokola de côté. Nga ba Aidor, tala ba oyo euti par-ci par-là. Yango oyo matanga ezobima déjà vendredi, jeudi toza déjà ya semaine oyo. Jeudi déjà toza na veillée mortuaire et tokoprécise babisika, bisika wapi matanga ekoleka, mais c'est fort probable ekozala quelque part wana na Pongabi, salle moko tozwi déjà wana. En tout cas, bato nyonso. Actuellement, recueillement ezosalama na avenue Fulula numéro 6, Lemba terminus, arrêt garage. Bato nyonso balingi bakende koprésenter bacondoléance na bango. Aidor, il est là, il est accompagné avec sa famille. En tout cas, le big bro, il est dévasté. Il a perdu sa femme, la mère de son enfant. Tikeli mwana ya bébé. Moi, bacondoléance, moi bapelle et osala penza bien famille nyonso tout yango oyo. Donc bato nyonso bana besoin, comme je viens de le dire, vous m'écrivez en PV et puis on va parler, on va discuter sur ça. Mpona bayo bazolobaki Aidor alie mwasi na ye visa e visa, nde bakomi kolia bato na nsima ya bavisa. Bato wana bazoloba bona bafamille na bango bakufelaka te. Liwa eza partout, eza mbila, eza bikali. Liwa eza likambo tokosalaka nango bablague te. Liwa mwasi Aidor eza lokola ya bato misusu te. Oyo ezaki maloba batikela biso batestament, neti tomona ndeko na biso mpe ya sondam Gigola akufa, mbe ava kufa atikelaka biso testament ke soki kaka nakufi, kanda verende yaya na nga moko. Est ce que wana biso nde moto otya Gigola maloba na monoko? Biso te. Mais ya Aidor, mwasi na ye abelaki te, napesi exemple te. Bato ebele te. Est ce que papa oyo matango akufaka atikaka maloba? Pepe kala akufaka, batikelaka biso maloba mpa moto ya famille. Bato ebele bazokufa kufa, est ce que bamaloba ezobima? Ndeko na nga, ezobima te. Mais ya Gigola, preuve à l'appui eza wana ke yaya na ye moko motu azosala baje wana, atamboli pa oyo ake pa nani, ake pa Mokuna, ye bake na bima, ye eza moto ya libanda te. Yango biso ntango toya kosala baanalyse sur maloba ya mowei, eza testament, preuve tangible. Soki maloba yango mpe alobi eza esolo, mpo biso toza wana te mpona koattester makambo ya molili wana selon ye. Biso toza bachrétien, makambo wana toyebaka te. Mais oyo ya Ange abelaki, Aidor, il a souffert pour sa femme. Il a donné tout ce qu'il pouvait. Nyonso eza koloba te na batélévision wana, eza coulisse na biso. Nous, on sait ce qu'on a fait. Peut-être mpona koappuyer ndeko na biso, tokoya kosalela yango baéloge na TV te. Gauche epesi, droite eyeba te. Ya bato, bato, les gens parlent, bato baloba. Banga azocomprendre bango baéchec ya baconcert na bango, ya makambo ebele ya bavie na bango, ya baartiste na bango ezosimba te. Bazwi occasion ya kose déchaîner, mais ni chaud ni froid. Est ce que visa ya liboso bato bazwi na vie yango wana, bango na bafamille na bango, bato bazokufa te? Visa na rien à voir dedans. Voilà, qui Les gens voient le mal partout, hein. En tout cas, nous, on s'en fiche, on s'en bat les couilles. Pour passer à autre chose, pour passer à autre chose. Voilà. Courage, Naïdor, on est ensemble. Tokos. Pour passer à autre chose, Boulbaka, Baleka Yaya, Aïdor Leka Yaya, et Yaya ngo batutu bayebi ki c'est Fally Ipupa. Ah, yoza mutu ya très organisation. Okotisi bandeko, ba journaliste presque ebele na kati ya groupe wana déjà, ba cotisation eza kopesama. Alors ye moko Yaya, ye mpe bokoti na groupe to ye déjà bocontacter en privé mpe déjà réagir? Yaya kokota na groupe te. Groupe wana eza ya biso ba Bocontacter déjà, à réagir mpe déjà? Je lui ai écrit, c'est ça. Tokotanga, totika. Wana eza message nakomeli mokonakomeli yaya na privé. Yo nde ozwi occasion nde omoni nakomeli. Ye yaya jour nini? Parce que matanga Yo tala heure oyo eza nini? Te, nalobi namoni aujourd'hui, mais tandis que corps ezobima vendredi, est ce que eza tard te? Est ce que yaya mpenza makambo oyo koloba ndeke corps ezobima vendredi oyo, Mobutu numéro 1 musique ya Congo oyo, yaya nasoli na yaya, nakomeli yaya, esama vite fait. Peut-être déjà kutu mpe esalamaki na ngongo mpe ezoselaka adila so lakinda kende place boye. Donc nakomeli yaya. En plus mpe nakozala ingrat te, fona remercier mpe bato misusu, non, Héritier Watanabe, Gogan ya Tembe. Ouais, il a apporté son soutien, je lui dis déjà merci. Oh. Bina Filé, nakomelaki ye. Contacte mpe Ferre Gola, aza Ya yambaka bato te. Non, ya yambaka bato te. Bato na ye alobi ke Aidor alie mwasi na ye ti omona kote nde bazoseka. Est ce moto abongo mpenza? Nga nakokomeza na problème ya motu makasi. Koffi Olomide mpe azalaka ne motema monene. Ye asilikelanga ngo, nga natakaka mama si na ndimi te mpenza wana. Loba valide, ameka kokoma ngai, ekosimba te. Ferre ayambaka bato te. Ye mona aza na baproblème ebelebele. Oyiba mbongo wapi? Awapesa mbongo ozwa wapi? Ferre aza na mbongo wata, aleki Ferre na mbongo. Zela, s'il te plaît, kokatanga te. Yokanga mponga mona omiyoka. Nga nazali, nakomeli déjà yaya, nakomeli Gogan, nakomeli Papa Chic, nakomeli Bina File, nakomeli bato ya malonga. Fabrigas mpe komeli. Nga nakomeli bato ya malonga, bato oyo baza ke oya kolela na biso elongo, bakosala matalana te. Bayebi soki Fabrigas ana mai misu te, Kofaka na mai misu te, Fera na mai. Nga na biso nakomeli bato ya malonga, nazokomela bato oyo bazaki babetaka mpe bamiziki na bango, eza baza mpe na succès ya malonga. Bato mosusu kutu bango baza na baproblème sérieux sérieux, nga na kokomela bango na ntina nini? Yaya, nakomeli déjà yaya, mpo ya nde nakomeli bongo déjà, ye kutu akoloba mpo kaka kokunda, akosala deja geste déjà ya kolobela kutu te. Gogan mpe déjà tosoli ne tokos Bina File, ye kutu arappeler ngai ye moko. Gogan ye bango mo nde bazorappeler nga pour voir ke baartiste aboye nde towana bango beso, bayebi ke biso totambola na bango elongo, biso toaccompagnaka bango. Tozwi mpe problème, eza nango obligatoire te, mais par amour wana na affection na bazala nango mpe baporta biso, balingaka na bango biso, bacomportement na biso kaka nde yango esala batia biso mwa mosika. Mais en soi, ce sont des belles personnes avec de belles âmes. En tout cas, merci na bino, merci na baye nyonso mpe nginge na likoki, papa français ya Willi Musheni, mesene totikala na ye, nabengi ye abilaki nda pas de quoi, ye batindi ya ye. En tout cas, esali vraiment plaisir. Bato tout bazotinda partout partout, bambongo na bino eza entre de bonnes mains. En tout cas, malgré ba divergence na biso, eza dossier ya matanga, eza sujet ya matanga. Ferre aza na mbongo te. Totiki nano. Ferre aza na mbongo te, Ferre aza na eloko te. Bape ofe ndenge aza mbongo, aza nano na baproblème depuis yaya tongaki. Donc bino file ndenge andimi kopesa leki Ferre na mbongo? Bien sûr que oui. Mpe Ferre azala motema mabe, Ferre akabaka te. Ferre apesa mbongo, ayiba mbongo yango wapi? Oza ozala na motema kosangisa. Nakaboli mpe te, nalobi kaka ke Ferre akabaka te. So asurprendre après émission. Ah, yaya, azwi wapi? Azwi wapi? Aopesa te, aopesa. Tozonga. Nalobi boye, nalobi boye, bebe nasali nanga bamission te, nga na nga na titida matanga. Bamusicien ne moko balobaka akabaka te, bato na ye moko ayambaka bato te, ayambaka bato na telefone te. Nga na okomi bonga mpe na nanga na bacoordonnées nete, ata mpe soki nazalaki na Okocontacter ya Ilus aofegola. Nasolana na Blaise créateur, kasi nayebisa créateur, créateur mutu na napesi ye mbote. En tout cas, donc encore une fois, courage na Ida Boko, la première certifiée, que Dieu te fortifie, que Dieu fortifie toute la famille biologique des mamans Ange Lutete. Pe Nzambe apesa longue vie, une très longue vie na mwana na biso oyo atikali. Heureusement, ba maman na ye baza ebele, ba papa na ye baza ebele, ba baza. Donc mwana ozala jamais stressé, ozala jamais isolé. Déjà topele petite wana ba France le. Donc mikolo naza stressé ndenge ozomona tantile tande nakondi age adaye kaka boye, mpasi na motema. Tantile Kinda, tobeta masolo ya musique cette fois-ci. Week-end passé, c'était le concert de Ambassi na niveau kuna na même ligne et bozalaki wana présent, yo ozalaki wana présente. Concert elekaki ndenge nini? Bozalaki wana présent, tosoki kaka mpa na ngai. Bozalaki présent parce que bozalaki ebele, mais yo personnellement ozalaki présente. Tanga ata mpe bato bazalaki na bango, yo tika lokanga. Tonton Bev azalaki, Sara Tola azalaki, Demain Nyangi azalaki, bazalaki ebele. Yango comme nazwi yo personnellement, yo ozalaki présente. Bafiso koluke bazalaki. Est ce que na minute na benga fiso na tuna concert elingi? Bazalaki bato ebele, bazalaki, zalaki, tozalaki mpenza. En gros, commentaire général pour le concert Ambassi de Milengo. Ambassi Bourgeois, faiseur des sars que je salue. Mon vieux, attends un peu s'il te plaît, na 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 lobela pe ka makambo na ye mbala moko ndenge nazwi occasion oyo. Faiseur des stars, wana vie na ngai. En tout cas, merci ça. Ambassi Bourgeois, c'était le samedi, le vendredi. Hein? C'était le vendredi. Le vendredi, on était le là. 6, le 6, le 6 décembre. On était là à l'hôtel Memling. En tout cas, je lui dis d'abord félicitations pour ses performances. Live, il a bien chanté, tout était ok. Et de la bonne musique, hein. Moi, na leka yaya, ye moi na yaya. Donc, au fait, l'homme dans un songo, bisika fandi, eh. Pour na yebi katala ki live Ambassi wana. Bana ko lela lela bakokoti. Ambassi ye. Acha epe po alakisa ki motema mabe to alakisa pa Fally pa Ambassi. Mona papa azotia po te, bon koko ya otia po ndeni? Oh, nga nakosi yo, bino boza babilobaloba. Papa, papa na balève azotangaka bapetit Fally, bamini Abraham, Ambassi azotangamaka te. Ah bon? Papa azopartage bafiche ya Adidas Arena ya Félix Wazekwa, azopartage Ambassi te. Mais yo ozolobaki no ye na papa oke papa atie poids. Te, biso déjà tobimisi Ambasi, yaya déjà abimisi Ambasi. Kofi Olomide nde tondaki kolela bakoko koko yeyo motema mabe alakisaka mpa Fally, alakisa yango mpa Ambasi te, atya Ambasi poids makasi. Mwa makambo nyonso to wana ya malamu alingaka mpa Fally wana akokaka te wana aya nango epa Ambasi. Kosoutenir, c'est pas un problème, Fally va le faire. Ambasi, c'est son petit, ye aza Fally en miniature en fait, aza biso. Donc yango moni biso mpenza tozalaki wana, tokendaki kosoutenir ye, kolakisa ye amour na koloba nini, kosepela na ye elongo. Concert ezalaki vraiment réussite makasi, sauf kaka ke na même ligne wana Fally batika biso tokende ata ti 1 heure, ti 2 heures nde biso mpenza tolingelaki mpenza ti ba 3 heures mpenza tozonga na biso, mpo tozalaki neti nga nazalaka nanga na mona te, nanga na charge moko te. Nalingai mpenza. Mikolo bato balobi faut beta concert banorme international, toyebi ke concert biso te, biso na lelo concert oyo ba 2 heures du temps. Mindele bazalaki loge, concert ekatamaki, je crois, ba 0 heure moins. Mais en tout cas, tout était ok, performance sans makambo tozomona mpenza ke ki aigle mpenza wana eza na kati. Et puis il nous donne rendez-vous ce dimanche, hein. Ce dimanche, ça serait le 40e. Ntango na bien bato bazwa. Ce dimanche ekozala Ambassy Bourgeois faisant de ça concert live dans les Millionnaires Club dimanche le 15 12 12, donc le 15 décembre, entrée à 10 dollars. En tout cas, bamélomane na bonne musique ba ya wana. Et bientôt mpe azobimisa epe na ye advienne que pourra. Ambassy asigné oyo ekoya eya, donc Fabregas bazala prêt, badepliki bazala prêt, basele oyo bazala prêt, bango tu wana Ambasi oyo kotia bango molunge, bazala mpenza prêt, bango to wana babonga mpo advienne que pourra ya Ambasi ezoya. Est ce que déjà ntango otala ya aigle? Déjà ntango otala départ, début ya carrière ya Ambasi, début ya carrière Eza prometteur. Carrière solo ya Eza Ambasi. Prometteur, eza prometteur. Ambasi aza mwana tazo biso, makila ya aigle eza na kati na ye. Il va assurer, t'inquiète pas, tu vas voir comme va ravager. Omoni, omoni ndenge Fally apelaka ntango alongwe na quartier lata, tika vie na déception, ndenge mpe Ambasi azoya kosala. Epa watika Fally na déception. Te, ye siko atika Fally na déception te, mpo aigle aza na likolo, ye siko aza mwana, aza aiglon. Donc Ambasi Bourgeois et les ambassadeurs bazobongisa biso da epe na biso advienne que pourra. En tout cas, tokutani le 10 oyo, ekozala mpenza Na millionnaire. makasi. Merci. En tout cas, donc, bonne chance na les Bourgeois et bonne application pour son prochain concert. Et tout ça, pour ça, les artistes, bah, ça, il y a bien, tout ça, on a été pour décourager les artistes parce que culture, on a biso, il faut tout, il faut qu'il y ait encore plus de bosso makasi. Et ça va être tout le monde, comme il va aller, ça, tout, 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 tout. Tout ça, va te bien, vraiment côté culture. Glody Messa, avant de la deuxième partie, émission, biso, tous allons deuxième spot publicitaire. Voilà, nous sommes de retour pour la deuxième partie de notre émission. J'espère que cette émission fait énormément plaisir à mon vieux Gelo Blangongo de tous les temps, de tous les jours, mon vieux Montelentele. Pourquoi pas mon maman Anna Moudianzi, Sandra Kitoko, pourquoi pas Coach Woya depuis Suisse, Donald Steven, ou Don depuis France, puis na ba oh tout ba linga rajefte nanga maloba puis la kinda émission qui ne kitoko makasi. Oh, c'est La bien, kinda, ouais. ah, ngamona Eh bien. Ngamona la fanatique. Voilà, le week-end passé, le 7 décembre, les allaient vraiment sentiment mouvementé pour la culture congolaise et pas wapi Fally Ipupa azalaki na prestation na Zénith ya Nantes kuna na France, Ferre Gola azalaki na Citadelle na Angola, Héritier Watanabe ye azalaki à domicile na stade Vélodrome. Nalingi vraiment lelo tovandela vraiment chaque concert, chaque prestation. Tobandi nano na Vélodrome ya Héritier Watanabe. Héritier Watanabe déjà atiaka date pour le 16 décembre et après bayiki, pardon, le 16 novembre, et après akovanda na bureau na ye, baoya na deuxième date pour le 7 décembre. Et concert Héritier Watanabe, tokoloba kino ezalaki un peu combattu parce que Blana Mosaka mpe atielaki libaya et epai wapi azalaki soutenu par Fabregas et les autres artistes et musiciens. Mais malheureusement, le jour J, le concert de Blana Mosaka ezalaki annulé, azwaki autorisation te, bambila bayaki. Héritier Watanabe abetaki concert ye moko na Kitambo. Baimpression na yo d'abord pour Vélodrome ya Héritier Watanabe, ndenge otalela concert ya Wata, avant, pendant et après concert ya Wata, tu te disais quoi, la kinda? En tout cas, avant de commencer, je tiens d'abord à féliciter Héritier Watanabe, Kogan Yatembe. Moi, j'aime beaucoup Héritier. Hein? Encore atini cotisation de Omoni sikoyo mabe na bino bacongolais, c'est ça le problème. Parce que avant makambo matanga, je l'ai dit déjà, je l'ai dit toujours que jamais Héritier, nasepela na Héritier mpo Héritier azala na bomoto moko boye, ocomprendre, ara vraiment vrai moto, tu vois. Makambo na ye, makambo mosusu me na boye ayeba kofanda na bato, asolisaka bato bien. Ye so tokutani na ye, atako totutelaki no ye bordure na émission, il tient pas compte de ça. Alobaka bino bosala boulot na bino, boluka bambongo na bino, mais na boye azala moto. On se croise souvent, tu vois. So nakei neti na bacasino wana oyo ya Pullman wana, je le vois souvent, tu vois, ata na banzela boye, et puis omona mpe afreine mpe apesi bino mbote. Yokutana na Kofi, Kofi alekaka bato mona akomasi koyebi ke bashege basengaka na bango ye mbongo te, akita vraiment vitre, bavimba nini, ayebi ke moto olande te. Même faire atelema avant apesi mbote le padre. Muyombe yaya, tozala zonga na makambo ya watu ndenge ozoloba na ngai. Donc je tenais d'abord à les féliciter pour son concert grand public ya makasi bongo, parce que depuis abetaki Stade des Martyrs, abetaki sur concert concert ya, populaire te. Ya populaire te. À Kinshasa. Je me disais peut-être frous, peut-être résultat ndenge epesa bien te ya stade wana, yango ekoma ekoempêche ye. Mais komona ye koya korelever eloko oyo esali lisusu bien makasi na carrière na ye, en tout cas moi je lui jette des fiers, je lui jette des éloges, parce que après Fally, c'est Héritier Watanabe, ozo comprendre. Donc omona mpe Héritier kosala bamakambo moko ya boye, et puis na mabele na ye moko, babi nini, le prophète chez soi, mais ye soki aye koconvaincre bato epai na ye moko, en tout cas c'est une réussite. Na kozala motema mabe te, il a fait, je peux dire, 80, 80% ou 90, non, pas 90, c'est 90, c'est non, 90. 90 né 90. 90 né 90. Donc je peux dire qu'il a fait cela et ça fait vraiment plaisir. Comme on dit, c'est les Congo qui gagnent, mais surtout kozalaka na Fally te, totikela recharge comme on a baete bazozo batâche mike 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 boye, et tout ça biso plaisir et tout ça vraiment bien, hein. Et côté spectacle, babi wata emi na public. Tout était au rendez-vous, c'est ça. Maintenant bato bayebaka te harmonie wana ndenge esalaka. Namonaki bato bazoyemba Debora simbi koto oyo, donc bayembi na Guy Malela. Soki neti na Guy Malela ekabolaka nga, eza parmi bachanson préférée na ngai oyo ya Héritier, bachef d'œuvre oyo Héritier atika na maison mère, parce qu'il a laissé des empreintes là-bas. Ti sikoyo ye mpe azaka lokola atika mpe trop ndenge Fally atika trop na Quartier Latin. En tout cas ezalaki vraiment kitoko makasi, spectacle. Makila Wenge wana, Wata nde aza nango, batika kokende koluka Wenge mosika, basele wana bambrière, bafabrikasi bambrière bango nyonso. Na bana Wenge wana. Baifere na mema charge. Akomemela wapi? Bazwaki mwinda, bapesaki mpe Héritier. Tika tosolola makambo ya important. Nazosolola nani? Gogan oyo azoremplaçaka yaya ye. Soki yaya aza te libanda, ye moto azotikala kokengelaka mboka te, c'est ça. Donc omonaki ata concert neti ezalaki différent na concert oyo bana Wenge babeti na Poto. Fabregas asalaki bosoto, Ferre Gola n'en parlons pas. Tous ces trois concerts ezalaki l'échec total. Mais regarde, quand Héritier est allé se produire, il faut admettre qu'Héritier fait du bon boulot. En tout cas nga naza nanga leka yaya mpenza na kinda epupa wana, moto akolongola nga identité na nga te. Mais si pour reconnaître aussi les autres baeffort oyo baninga mosusu bazofournir, en tout cas je peux pas mâcher les mots, je dis haut et fort que Héritier, il a fait fort na bakitambo wana mpenza koya kosigne bastade wana Vélodrome, et c'est pas donné à tout le monde, hein. Kitambo wana emelaka bato ken mpe naloba atotondisi no Martyr. Te, Vélodrome batondisa yango te. Vélodrome batondisa yango te. Moto akoya kotondisa Vélodrome wana 100 plein craqué, eza kaka Fally. Mais komona mpe Héritier Wata kosala ba 90 wana, en tout cas c'est une très très bonne chose. Pour revenir na mwana olobi nani? Oh, ah, artiste. Ah pardon. Blana Mosaka, Blana. Oh. Babi Wata yuma, Wata koki rivalité te, Fally andima Blana telemi, baya totala soki yanga asala plein. Nalobi sans exception na bamusicien tout congolais, moto aleki Wata na espace aza te. Taka na bi sans exception. Wata aleki même na Fally. Nalobi na yo akotiaka deuxième monde. Yaya akotiaka ye na bamusicien tout congolais te, parce que yaya aza monde à part, ozo comprendre. Ntango ozo bamusicien congolais, yaya tie libanda sans exception, mais yaya soko azalaka na kati ya bamusicien congolais te. Yaya aza déjà international, aza ivoirien te, mais yaya aza so na niveau ya musicien congolais te. Musicien congolais, Wata aza musicien congolais, Ferre musicien congolais, JB musicien. Congolais. Aleki bango na esprit. Wata, c'est un homme, c'est un homme en vrai en fait. Donc Wata kozala yuma te, surtout liboso ya nani? Blana, Blana ne kolo commune. Nani wana? Blana Mosaka, kolo commune. Bongo weti. Mosaka aza mwana wapi? Tabi abotama na Héritier, abotama na Bumbu. Ah, so wata akoki rivalité wana te. Yebi teke moto auta mboka ya mpe akoma mpe mwana Kisasa ya makasi. Babia ya kitambo na 12 ans. Kasi abeti ye 12 mpa na ye moko te. Mais balobi eza kiyuma wana. Eza kiyuma te. Tu penses pas, je te rappelle un truc, hein, vite fait. Mwanani yaya oyo akoma asalaka baémission ebele olia yemba kombo eza sunani. Omoni tutu natangi kombo te, nazotatone kaka directement kombo na ye eyeli yo na motu pour dire que il fait plus de la musique, il fait les émissions comme youtube neti biso. C'est le ese azalaka na chaîne YouTube, aza soki atourne bakatelaka ye émission, akotaka na chaîne. Eh, parce que azoyemba na ye te déjà. Bino so boyambi Sele, bofutaka ye mbongo. Oh, tosombela ye, basombela ye mpe basecret. So bayambi na badiamba ti mpo batourne émission boyo, oyebi yango te. Ben oui, mais sikoyo basukaka nde kaka wana te, bapesaka ye mpe élément atiaka mpe na chaîne na ye YouTube. Je voulais dire quoi? Ça m'a échappé. Ah, je reviens. C'est le temps atiela mpe Fally libaya. Atielaka ye kotina Fally libaya. Atiaka tol, tolobaka tol kasi. Tol kutu te, ata mpe kutu libaya te. Ntango amekaka sala mwa basentiment na ye wana ya kokende kotia yimika, gouvernement epermetaka ete parce que populaire, la police congolaise, badomaine tout oyo ya sécurité ezalaki focalisé na concert oyo ezalaki oyo bazoestime important, oyo bazoestime ke eza vraiment concert na miso ya bato, na miso ya l'état, na miso ya bato tu oyo oyo bazoconsidéré comme état concert. Oyo eza na banorme. Oyo eza na banorme, non seulement banorme, oyo bazoconsidéré mpe ke artiste ya solo oyo mokili eyebi. Bapermettaki concert affaire ya Sele oyo te, baccordaki importance na concert ya moto bazoconsidéré tant que un musicien congolais reconnu et tout. Faire Sele azalaki musicien na ntango akala, ntango azobeta na Maison Mère. Pour l'instant, il n'est plus musicien, il est devenu un youtubeur. Même mana oyo nani, mwana ngo nani? Artiste Blanc Mosaka auti na orchestre monene Quartier Latin. Ayembi nini? Vocal na malonga oyo? Atia vocal ye mwa abe vocal eleki bavocaux tout Fally atika. Ebeti wapi? Nana ayoki yango? Oh, ye moko kuna ayokaki somo. Fally te na Quartier Latin ntango akendaki na buli nini, akende basalisi combien d'émission na Quartier Latin, bapesi ata nzembo moko te. Ye bazwaki po afingaka Fally te, bazwaki ye kuna lokola échantillon. Ye aza ye batikali kofuta ata abimi na bayere. Azwa 12 000 $ transfert mpo kota Quartier Latin, afuta 12 000, bapesa ye mutuka. Opesaka mawa ti ozoloba na bla na boya oyokebela so atali émission osilikela o. Osepela ku ndenge na partage. Akosilikela yo mpo akoma na baremor na bakanda mo baémission ebele basalisa ye, bapesa mekwenda baza fo. Azwa déjà. Ayunga asali mwana mosaka boye, asali mwana mwana mpe na biso mosaka boye. Omonaki affiche te ya 38 ans version ya Quartier Latin, elongi eza na kati. Afingisi akende, bafingisi ye papa, bafingisi ye Fally, bafingisi ye bamusicien congolais. Toti suka suki wapi? Akomi na carrière. Malheureux. Et puis lui, il voulait faire face à Héritier Watanabe. Il y a que na concert na Héritier, Héritier c'est important parce que Héritier, c'est un musicien. Lui, il y a un musicien te. Donc on a vu yango ndire moto bouger ba même na telema to la na baso quand il y a encore le mois. Alors ça live ba ça qui on a na Nani, Matika Songo. Matika Songo ba ve na biso ba Matika Songo pe. Nayebi na ngai te mpo na baniveau boye ndeni. Mwana kitambo abi ayebi kitambo ntongo, ayebi bla na ntongo. Ayebi bla na ntongo, ayebi kitambo ntongo. Tozela alobaki asoba naza na autorisation, nazwango bien. Oyoki na afandelaki mpenza live wana bike. Soki vraiment Héritier asali bongo, sekeki 12 ya Héritier oyo naki esprit ya Héritier oyo ngai nakumisi ye awa, ke Héritier azalaka esprit, seke ekwei nango na mai. Nazeli ti live esili ya, natikali omona te. Yuma nde vrai yuma nde ye. Pourquoi pas kochoisir jour mosusu kolinga kodiembela base ya Héritier? Abi le septième ta mpona yango liboso. Lokuta na ye, apona yango te. Atantaki na Héritier na date ya liboso mpo Héritier ntango baye, moi j'avais fait l'émission avec Dibaya que je sali, normalement fallait babeta deya na date moko boye bazalaki. Le 16 novembre. Le 16 novembre, vu que bayaki tout près ya le 16, ils avaient pas eu le temps de faire beaucoup plus la promo, d'en parler, ils devaient passer dans les émissions et tout. Yango bayaki kopusa date. Ye nde ayaki kodiembela omoi kaka ndenge Sele oyo adiembeli ye na Sele fo yango babisi qui s'ensemble se ressemble, les oiseaux de même plumage, les foufou de même bani. Taka basangani ye Sele yo Fabrikas, bato tu basila. Miel mpe azalaki invité na ye. Na ye donc ndenge bana tu bandoki tu ya aigri ya Maison Mère basangani esika moko, bakomi kocombattre Héritier parce que bamonaki Fally aza niveau na bango te. Mwana Fabrikas azalaki na loyenga komangaka Fally te, porte parole ya Burna Boy. Omoni ndenge asilama ye, omoni ndenge asilama. Akomprendre kaka ke eh, oyo mpenza aigle ndeka likolo, respect kozonga kaka boye. Na mutu mutu akoyeba esika na ye, mutu mutu azoyeba esika azomérite. Soki akomi kocombattre Héritier, soki omoni babaje basala, basalisa yango Fally, bango batali kabi e oyo ndeke likolo atika biso mosika, atika tobanda kokangama eh, Kabeya. Soki Kabeya mpe lumière nyonso ozwi, bazwi, bapesi na maboko na ye vie na bango moko, abeti bango 12, abine ye nde moto abeti na Ferre na Kabeya na nani, Fabregas na bamiemele kutu succès eboyo nango nzoto vie nanga, nayebi te problème nini. Bango tu wana baécrit neti Sele yo aigri. Sele aza motema mabe, bomona Sele yo bote, Sele yo wata fanda na ndako nasala wata boki. Ezala na kamia kashe. Eh, nga aza na basubasima, nga nde kaka makambo na bango etalaka te, mpo nga nalobelaka nde yaya Sele nde bomona yo Sele makambo mosusu ayaka koloba bombo bato soki bozonga humour, ezalaka humour te. Sele azala bizaleli mabe. Oyebi ke wata valatela mba Sele yo ezalaka fa senga ayebisa bajo modago, ayebisi na ba ba ah, banani, Persi Tumba, bango nde fo basengela ye wata ota okama makambo wana. Baso yayebeli yango, bato bayoka soka nde nakumisikumisi wata boye, ndire wata moto bango nde moto babeteli nga. Makambo naloba eza basu basima na nga moko, basolo barenga nakoma mwana banda, nafanda na banda liti masolo tu, nakoma fanda bana ke na base moko wana, nayokaka bamasolo tu ndenge elekala ye, ndenge banda kokolakola, nayokaka bamasolo ebele. Donc azali bizaleli mabe nde ozomona wata po alata elamba na ye. Et puis ye na aza bongo miliki kobomba na chambre, bamakini kobomba na chambre. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée, notez-le correctement et surtout mettez le numéro de compte associé à votre carte. Mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Soki otie code promo demeure DEMEURE, ntango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code. Juste aller et retirer, rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois otindi ekomi, tu tapes, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap Tap Send. Ah, l'équipe en tout quoi. Mais wata uta poto aye ya première poto, wata kina ye na valise ya bilamba, ayebisa bajo modango na bato tu mpona olata na bango na bango abina na eloko apesa bino aa te. Omoni kaka ndenge kaka tobanda olata na kaka ndenge nazalaki awa, yango wana mosu auti poto aye na baforme na ye, alinga elamba na ye, bamoni mpa na ye, bamoni mpa na yo etanke star. Siko serana mpe ya Héritier, Héritier oyo ye moko mpe afulaka ye kaka wana. Wi, toboya te, boye moto afula Héritier wana na Héritier, mais soki osele yo motu, moto aketo, moto a haine. Anniversaire nde moko asalisa na Bandale, anniversaire ne moko boye, bato ebele bayaka, bala biscotte, bato ebele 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 kaka bayaka anniversaire ne boye. Bato miso bayaka, batangela yanga bakombo areki tulenge, bato ebele. Babetelo lisolo koma yango po eza makambo asele, eza nango ya ntina te. Nazoloba ngo vite, aza na etina te, makambo aza na etina te, moye na se martele to na makambo te. Naobeta mpona esemniki esili, aza motema mabe. Bazwa bamito anta babiloko to akati maiti, bake ebombela yango, balambeli yango, bake ebombela na chambre. Muta motema mabe, muta haine. Donc sele oyo bato mosusu bazwaka bamakambo ne wana na Est ce que mingi tonobeta masolo ya Héritier na Blana? Nakende nango kaka mosika te. Esali oyo kasi bazalaki kosoutenir, omonaki message asalaki te mpona kosoutenir Blana. Ye va na temps normal, amutu mofa soutenir Blana. Ye na bamoment tout oyo balekisa na Héritier, façon tout bafanda na Héritier, mpo azalaki maloka père spirituel ya Héritier. Bafanda na Héritier, Héritier petit na ye, bon petit master, mpo bazalaka ozomona. Mais c'est le développement motema mpo échec le shinda azwa te, parce que Fabregas aza lokwa vétéran, motu moko asala kombo kala, tikala kaka nazala nazala nazala, oza te, zala nde na miniti oyo na lepozaki. Lelo oza jeune, bunda wana mai na makila. Osilika lokola eh, lokola lokola mbongo ya kala boye, ndeni oza su na valeur ata ata tokati yo, totumbi yo, toa na utilité na yo te. Osilaka boye, Fabregas. Yango nganga ngo akufa ya matete wana, amutu ya mabe. Yo kokufa no, totikeli bato lupemba. Oke, oke na makambo nyonso to, c'est regrettable. Et Fabregas aza en forme. Le 13 déjà babimisa album ye na Déplique, Les Inséparables, ezala disponible le 13. Baoyo babimisi ya moko moko wana, oyoki yango wapi? Na boîte nini oyo oyoki yango? Faut tosala bango basentiment te, faut totinda bango batravaille makasi, baboulonner. On a besoin de, c'est la jeunesse. Mpo ni batikela Fally sa charge. Fally mpe ye wana kani te, yaba okata de carrière po ye aza lisusu na eloko aprouve te. Oyebi ke toke Stade de France, ntango tobeta Stade de France biso boye, yaba kolanka bi ke je vous remercie pendant toutes ces années, 20 ans, 19 ans ensemble, tous les warriors, tous les mélomanes de la bonne musique, en tout cas bisous, bye. Ekomi nyonso babengi yaya, beti featuring na ye na bapeti na ye, badamso, bapeti ne banino, po wana ozotala niveau yaya na bakotya yaya niveau moko te na bamusicien congolais. Tala yaya degré na ye wana, aya alobi nini, azoluka yaya po babetani featuring, mais agenda yaya eza trop chargé, azokoka kozwa yaya te. Bango wana nde baniveau ya yaya. Parce que bango tu wana, ntango bamoni ke yaya bakoka suku atteindre ye te, bakomi koya kos'acharner epai ya Kabeya mwe muka ntombolo. C'est pas gentil, c'est méchant. Bango nde baza na minute oyo nde faut baya kutu nde badiembela Héritier, po Héritier nde aza na makambo na bango, aza na mwinda mwinda wana, kozwa sokatela bango ata moke moke moke, eosunga bango, esala bango bien. En tout cas blana azwi, nga nasepeli. Nga alingaka bato ya mitema mabe te. Omoni nga mpe nga soki na remarque ata naa na bien, soki kaka na remarque wa motema mabe, otonga nga, ofinga nga, nakata bato ebele ana ba YouTube oyo bazobayela popo ya libela. Nga na rassemble te, po mutu akoboma, mutu otielo poison, okoyeba te. Neti nga sele bongo, ata balami ngulu soso, toza fe ata na feti, ata bainvite biso mbale, place ya zanga na kolia nanga kaka te, parce que barisque eza élevé mpo na blana. Oyoka lisolo ke bakanga sele yo ndoki? Oh, bakanga ye ndoki te. Oh, yo yebi yango te te, natuni te, eza kosala semblant te. Nayebi nanga te. Ah yaya, oh, moto nyonso ayebi yango. Bana to ya kitambo babandali to bayebi na bango yango, me toyebi te soki eza esolo, mpo wana ezoseka fo tomemi na église ya bani. Tozonga biso na musique wana, eza domaine moko biso. Alors Lakinga, Blana nde azwi, alapa moto elekaka matoi te na papa baboti yo, aye kotelemela, okopekisa oke mwana nanga tika nyonso babi tosa. Papa azali corrompu. Balobi na premier commandement oyo Moïse aloba, baloba nini? Tosa papa, tosa mama, bango nde banzambe ya se. Yo moto asali ke yo bima na mokili oyo, okobanga ye ata soko moke te. Bamalédiction ti blana aza na bilakeli mabe, azalaka na milimo mabe nde ekomandaka ye bongo. Mwana azokozi kofinga tata na yo aboti yo. En tout cas c'est regrettable. Pour conclure, moi je dis félicitations à Héritier Watanabe. Akesu liboso, c'est le Congo qui gagne. Bakotikelaka Fally charge te, so bakomi kozwa mwa bamakambo ya mike mike, ezosala biso. Alors lecture nini yo okosala lelo na carrière ya Héritier Watanabe? Est ce que lelo, parce que lelo tokomi na opération beta basala minene, opération beta bagrande production, est ce que na lisi oyo otalela Héritier Watanabe, wata aza capable ya koaffronter salle ya plus de 20 000 places de niveau Europe? Oui, il peut le faire. Héritier peut le faire, sincèrement parlant. Si c'est pas Fally, moto yango, Fally on l'a déjà fait. Nakolo, si c'est pas Fally. Fally déjà beti 20 000 à Arena, 40 000. 80 000 Stade de France, 80 000 Stade de France, ezaka place assise. Surtout bakozwila biso na biso, toyaka mpenza biso mobondo ya saleté te, ya buzoba. Biso tozalaka ma ebele mpe partout. Neti ngai nauta Kisasa awa, nake France, moto toza kowuta partout, toyaka mpenza. Donc yaya na ye na ye, soki tolongolaka ye te mpona Héritier, mpona carrière na ye et tout, moi je crois que Héritier akoki kosala. Le problème que avec le problème que avec Héritier, nga na osengi kaka abosi lisusu dire makasi, tu vois, neti Chemin de la gloire oyo omoni ndenge comment ça s'appelle, Retirada, ezalaka Retirada na nani? Carrière d'honneur, Carrière d'honneur yango na Retirada na Mianche. Na Mianche Midemo. Nalingai mpe oyo Chemin de la gloire ezwa kaka nguma moko wana, mais alobaki nanga mpe azose lance na makambo esala yaya koma na baniveau wana, babenga yango wana likolo yango wana. Mpe Héritier azoya mabe, soko bisika so akokabola na baFabregas oyo place ekare. Susu. Nyonso obete na le passé, biso tozobela makambo ya présent na futur. Mayibrenda na oya qui a dit que jamais comme le passé, le temps passé ne revient plus, bébé. Esili à la popo, tozolobelaki lelo. Donc Héritier Watanabe, il peut faire stade moko ya ba, et pardon, salle moko ya ba 20 000 comme ba Accor Arena. Accor Arena, 20 000. Ekoma 21 000, babongisa, ekoma bongo. Akoki kobeta yango, mais akende nanu mbangu. Talanda loyenga Ferre te wana oye, eza babiloko nana soki ya mele ekendaka ye. Ba ING eza nango ba 16 000 place. Akende nde ba ING ya luka te ka brille po. Est-ce que Wata, Wata a déjà 1400 places na Belgique, to sentir vraiment eloko ya malunga te? ING na kati ya Belgique wana, 16 000 places. Faut yeba ke wana eza badate moko à l'improviste. So omoni Fally, à part badate oyo atiaka na calendrier, abetaka so badate mosusu te. Bino bocomprenaka bato nde soki bazocomprendre bamayele ya miziki te. Il faut comprendre comment évolue l'industrie musicale, comment évolue la musique. Biso mabe na biso, toza kaka na baformat à la congolaise, c'est ça qui tue. Est ce que yo monaka Fally asala badate mosusu à l'improviste, neti bongo ndenge apreparaki abeta baNantes, baLille, ba Marseille, natieka badate wana en général? Est ce que omonaki abakisi susu date mosusu, sali mosusu à l'improviste? Non, parce que ayebi ke ntango atie badate wana, bawa faut bazwa taille ya kosomba babillet wana, faut bazwa taille ya kopo, po biso tolataka kitoko, toyaka mpenza. Tala batelefone emonanaka na baconcert na biso, tala babiyema oyo emonanaka. Siko bawata okendaki na yo, biso toyebi, biso nyonso toyebi ke oke kobeta la Seine Musicale de Paris. Oke koluka nini na Bruxelles? Mo sentiment wana esalaki ye ya la Seine Musicale, ememi ye mpe na loyenge banango mpe ya wenge bango to ya mwa motoni ezalaka mpe ya kolutuka, po biso toyebi ke ozosuka na la Seine Musicale. Oke koluka nini kuna na Belgique? Tabia azali na besoin bana mai bakotisa mwa quelque chose na bapoche. Esimbaki te wana. Bon, wana sikoyo akende kobeta na ye à la congolaise. Oyo abetaki na Seine Musique, amekaki un peu komema yango mpenza na banorme esengeli, même si tout n'était pas la performance. Tokokondamner à 100% te, parce que c'était sa première, tu vois un peu. Mais oyo akende kobeta ye kaka nde tomesana na biso, baconcert na biso ya manzanza ya la congolaise. Kata aire nyonso olingi, tambola na yo, matano na podium, dindi lengi, lenga lenga. Mais Wata, il peut faire plus de 20 000 et il est déjà dans les bons. Voilà, le même 7 décembre, Fally Ipupa azalaki na Nantes, kuna na Zénith ya Nantes. Na France. Fally oyaka na ngai na nde na makambo oyo. Nga faut bandaka na ngai nao na yaya koya koperturber nga te, koya kotraumatiser ngai te. Ezebelelaki nda babi Fally Ipupa, baconcert na ye ekomi système. Otali nzozo, otali timba bilongi na bango ya famille, babi tous les concerts, toutes les productions Fally Ipupa betibeti awa, monotonie eke ezongi, babi eloko moko. Soki bawa bazosepela bango na monotonie wana, bameloma na bonne musique, bazosepela na bango nango, est ce que nous, on doit convaincre les autres? Bapinga na bango etali biso te, bébé. Biso mpenza tozosepela na cache-couche te. Nga nakendaka nango bongo. Biso mpenza monotonie wana, tozosepela na biso nango. Yaya, yo suppose continue kaka na monotonie wana. Biso mpenza monotonie wana, yango wana nde biso tozosepela na biso nango. Siko tosali neti ndenge nini? Po biso bato bazoyeba te, bato so bazoloba Fally mpo bazokata barideau. Est ce que naminaki lelo va na minute oyo na Fally tokolobela makambo ya barideau? Po balobi batali concert Maître Gims abetaki na Nantes, batali Fally abetaki na Nantes, babi Maître Gims yango wana oyo bazokumisana, combien de fois change badate na U Arena? Biso to totiaka date na biso ya le 25 novembre na U Arena, tokenda kobeta yango te, tozwili yango plaque te. Bino Maître Gims asila na ye mpe kutu. Bino bolingi koattacher kaka Fally na bato, bolingi kaka mpona bino kaka. Pourquoi c'est Fally? Pourquoi Fally kaka fazala wana? So totie Fally te, totya nani? Makambo oyo Arena yango eluka problème la kinga. Bato babi, comment se fait-il? Nasisa nanu Nantes na biso. Problème te. Ozomona couleur yaya azobimisa, ozomona beauté oyo yaya azobimisa. Bino bokomi musique eza beauté te, musique ezelama te, boya lokuta. Ta bamimeli diamba bayaka na babilamba, boyaka kogangela yango te awa. Mpo na biso ekomi yaya ezosala bino parce tokobeta masolo ya yaya en détail, en gros et en détail. Zwa entrée artiste, quand l'artiste entre sur scène, on sent qu'il y a quelqu'un qui vient d'atterrir. Azokotaka te, azoya lokola mona mawa moko na attitude moko kaka bayokela o mawa, attitude moko kaka opesaka pitié. Oh. Musique eza musique, musique eza, faut tosenjaye, faut tosepela, toyemba, tobina. C'est ce qu'il fallait Ipupa est en train de donner au mélomane de la bonne musique et surtout aux Warriors. Biso to bamélomane na bonne musique baza na bango te, bawarrior baza, tozalaka ta na problème te. Ndenge ozomona biso boye, tozalaka mpenza wana. En tout cas, toute la tournée de la méga star de la, de, du king de la musique, celui qui tient le trône, ezalaki splendide, ezalaki catastrophique, rocambolesque. En tout cas, j'étais abasourdi, étonné de voir toute cette prestation qui se sont suivies à la lettre. En tout cas, faute moko ezalaki te. Banda na ebandeli ya batournée nyonso, ndenge ebandaki batina nde tozokende na shit oyo, réussite totale. Félicitations, big brother. En tout cas, je lui ai écrit, je lui ai dit que je suis très fier. Esalanga plaisir, hein. Omona vake Fally na ye mo, bato batara ye na TV, araya na biso yaya mpenza. So neti nga mpenza na bato tu wana babenga baleka yaya, nga nde sikoyo nakaka na oleka yaya ya solo nano confirmé mpa na ye moko petite sœur. Soki esalanga plaisir komonaka yaya ndenge azoya, azototola totola totola shit nango. Biso toza biso oyela biso, okataki rideau e o botondaki te, o monotoni etali biso te. Biso objectif biso ezomema biso na Stade de France. Congratulation. Bisika soko wana mpenza, vieux Quadra q bakei mobimba o kuna vie na biso wana ya 30 jours, bana maison mpo yayaka esalema makambo bango basala te. Yaya sikoyo aza bongo, baemene bapema na kimia na banani, bapapa Wemba mpe à leurs âmes. Bato tu mpo ye azosala badevoir tout o devoir ya villa misa congolais moko azala na villa, ayeli bino villa o basala ya plus grande salle, abeteli bino yango, akebetela bino siko Stade Martyrs. Wana eza rêve ya bamusicien congolais. To nandimi mpe te kutu bango nde mpe bazala na bango na makanisa mosika te. Bango nde bazala na bango mpe kaka limité, bazala na bango kaka babetela bango baOlympia, baBercy, basuka na bango. Mpona bango ezalaki fin. Bon, moi si je comprends, na leur époque na bango nde mpe baambition ezalaki nango ebele te. En tout cas, baconcert na biso wana nteleki tellement kitoko makasi. Yaya alataki bien, ayembi bien, surtout ntango azozongisa banostalgie wana. Ah, Fally ana problème ya miziki te, ana problème ya nzembo te, nyonso ezokende de pair na beauté, na bilamba, na miziki. Bawario susu bango mpe nde balataka na kanda, naomona bamando ya kitoko, bazobeta babalme na kanda, bato tu baolata kitoko kitoko, chic chic. En tout cas, tout était au rendez-vous. Biso ezalaka question ya organisation et ya professionnalisme et tout était à la hauteur. Wana eza baconcert moko professionnel oyo ezocorrespondre na banorme oyo ezaki. Bamindele baza wana, bato tu baza na, bazolandela son instrumental, lumière, tout ezokende na lumière, ezobina na yeye. Oyo ezala tosolola biso makambo bawata babia na mosaka bafabrikasi, mais soki ekomi na yaya, faut pas totraînaka trop. Tozotraîne kaka, tose marteler kaka mpo topesa yango kaka mwa elengi quoi, mpo toexpliquer bato qui est Fally et qu'est-ce que Fally fait. Mais en réalité, eza nango likambo tokolobelaka na biso te. Bato yango oyo olobi, bawaya so balataka kitoko na baconcert Fally, bazalaka bien propre, mais bakuluna, parce que Pandora alobi juste après concert wana ya Nantes, baagressaki ye mpe bawarriors, bakati ye plante na ye miso, bakati ye même ne elamba, babeti ye. Mais bokondanaka mingi bagaulois, bakuluna, bavoyou, mais pourtant bavrai voyou, bavrai kuluna, ce sont des warriors, surtout na niveau poto. En tout cas, moi je ne suis pas contre la violence, hein. J'aime pas la violence. Naza mutu moko nalingaka pe. Naza mutu moko vraiment nalingaka. Bato ebele bazalaka, bayebaka ngai, bamonaka ngai neti nde nayaka na TV awa, mo bashosho na ngai nazalaka, bakasaka na vie normale, on est comme ça. Mais bato, tu es contre la violence? Ouais, je suis contre la violence. Bato bafrankata nga, bayebi na mutu moko nalingaka pe. Donc acte wana eza condamnable, nasepelaki nango te et on peut pas arriver jusqu'à ce point. Premièrement, d'abord, c'est une femme et une femme azo mérité beaucoup de respect. Et puis, d'après c'est dire oyo azoloba, eza Kerla, ce Kerla où je sais entre Kerla ou bapetika ya Fally oyo nani, Lorette Compressor, je crois, Lorette Compressor, bango nde moto babetaki ye et tout. Bon, d'autres wana na condamné violence. Violence eza bien te. Et puis aza ndeko na biso. biso congolaise, faut pas en arriver jusqu'à ce point. Baperruque oyo totiaka, batiaka yango na colle, tu vois un peu. Ovuzela motu poso. Ouais, banerf mutu, tu vois, tout se passe ici dans la tête, tu vois. Soki ya motu ebebi, esili. Pendant mpe déjà ezalaka nani na baproblème ya motu, ndenge ozomone wana. Pandoro nde mpe yango bafisi moko esotaka mpo tomona babêtises toyaka kosala tout ce temps, mais faut pas arriver jusqu'à ce point. C'est quand même, malgré tout liboma na ye wana, mais azaka sœur na biso. Et puis pour revenir na Pandora, azwi ndenge basalaki bon dans le sens nga na baka, tout se paie ici bas, tout se paie ici bas. Yo koya, bato mibale namona baya kofinga Fally pede boye boye. Tomonaki mosusu oyo te kobeta era oyo nani. Toya. Oyo te kobeta era wana. Est-ce Fally moto atindaki ye? Fally te moto atindaki ye. Fally master na nga, Fally vieux na nga. Yo okendaka na ye ndenge okendaka bongo te, zwana lotuto ndenge moko mpe biso nyonso toyebi ce que notre sœur Pandora avait fait pendant la période il y a il y a Mimi Tchikeva, maman présidente, paix à son âme. On a vu tous ces sorties médiatiques, c'était catastrophique, c'était déplorable, c'était pas encourageable. Ce que ce petite quoi, Mimi Tchikeva bakutani no na coin neti nga moto nyonso mpo balobango na baréseaux sociaux na face boso nakutani ozobama baidon na obeta yo. Je te dis, oloba makambo ya mwasi aidor na ndenge mabe, na obeta yo. Siko na obeta mpo aidor tatindi nga, na obeta mpo aidor aza vieux na nga, et puis mwasi na ye azalaki belle sœur na nga, mutu na nga, ozo comprendre. Donc balorette compression, soki réellement basalaki, parce que image wana tozomonaka Pandora moto aye kopleurnicher comme d'habitude. Tomoni balorette te, nayebi mpe te, tovérifier te mpo plutôt tomoni Na mpe tomoni image ya bitumba te. Image ya bitumba te wana eza kaka selon Pandora, mpo ye azalaka beaucoup plus ndenge moko namona ye, ndenge moko na Ferre, on dirait baza famille. Kolelalela on dirait eza trop makasi. Donc soki mpenza babetaki ye bongo, faut comprendre babeti ye na cause nini, mpo bato bato baya mabomba te, bayaka moko bana kobeta yo moto. Toyebi importance nini Mimi bazalaki nango te envers bandeko wana, mpo azalaki deya mama présidente ya bawario, azalaki wana, asoutenaka Fally et tout. Bato balingaka Fally na bolingo ya solo. Moni Fally, bato ba balingaka ye na bolingo ya solo. Neti nga, Fally azwaka un grand frère, comme grand frère ya famille na nga, parce que motu nga deya ba biso bayebi nga. Donc so oza mpe kutu wario te, na okabela na ngai mpe mbongo te. Donc nga motu, so olobi kaka mabe afali, na osepela na nga te. So olobi olobaka mabe afali, nabebisaka na ngai elongi. So ota siko bango wana, Michikeva oyo azalaki koreprésenter mpona bango, mpe oyo azalaki koreprésenter mpona Fally, bio ya komanquer kaka, omanquer barespect na sa badivagation. Soki okutani, faut ozwa lotutu, faut ozwa lozaps ekalime mpe mwa liboma wana, mpe mbala nsima aosala su baloyengana te. Ayaki kofinga mpe na mama ba Alexandre. Pandoko aza na ye liboma, balandaka na bango ye te, aza na liboma. Neti mikolo oyo liboma ngo ndire etomboki su makasi, mpo bayutaki kopublier, omoni ti azalaki kotindela moto bavideo, tala nini na bakaleso na Eza baépisode ebele. Eza na bakaleso na bamadofolo tu wana, ayaka kolakisaka bato. C'est pas propriété. Tu as des enfants, okodike bana na yo ndenge nini? Komo baimage etikaka na baréseaux sociaux. Donc aza motu moko aza na baproblème moko psychologique, faut pas balandaka landaka ekosimela banzoto bongo, boya kobende bapeke na nerf oyo, mwa nerf moko ya ndambo etikala ya kokatana, ecréer so baproblème mosusu ti. Mais pendant oyo olobi aza na problème ya motu, naza ye moko te oyo bauti kopartager to kopublier bolumbu na ye. Eza mpe na ndeko moko ya tiktokeuse na koma Benita. Alors question na ndenge natuna yo, Lakinda, comme yo mpoza mwa esengi na profiter, nini esalaka ke bino basi bose permettaka kose filmer, kopublier? Tobala publier par yoka nanu. Lakinda mabe namoni mpe tokata émission deya, tokomi kosilisa. Biso basi, yo nazwaka telefone wana, fongola na kokuta film te. Eza te, tosalaka boye. Oya so otyango na dossier kuna na nayebi eza yango badeli. Pourquoi bozala na bobangi te otaki nonga aza influente? Tika na yo. Motivation ezalaka nini en fait? Tika, omoni makambo olingi oloba wana, napekisi yo, tika yo. Kasi bato ebele balataka bacravate wana, baveste wana, baza bato ya buzoba, ofréquentaka bango te. Ozomona soloba bafrançais ebele na parlement, mwa mwa atanga, asala bakombo meseki ngani, asala na Kabila, asala na Fatshi. Komona bango te, baza bato ya buzoba, bafilimaka. So bosala bango makambo wana. Ekomela yo mpe déjà? Ngai nazoloba no kaka, yo yoka kaka nde masolo, makambo kotunda te, ekomela to te te, yo yoka na okaka. Bato wana omona alata cravate, o musicien, nga nde tu bafilimaka, eza badélire ya moto. Bato baka na badélire na bango. Et puis baviane bozomona wana balata, basaka na bapartouze, mpe osala bana bato partout, azofilmer ne bango, regarde na telefone na ye. Bo bakonzi ebele biso omona lumu na mona badubai na bana bato, ezaka nini? Ye moko azofilmer ti. Ah, eya nango badélire. Mais soki bayibi par exemple téléphone, parce que tu vois, téléphone na nga efungamaka na elongi na nga, soit eza mot de passe na nga. Soki so bayibi yo téléphone, batechnologie koma avancé, bakofongola yango, bake kokuta, bake kokuta. Est ce que ekopesa lakide bobangi te na moment omisuprimele na ava bayiba? Asupprime wapi? Moninga aza mpe mosusu oyo afandi azotala na ye mpe mosusu aloti mpe posa abwaki mpe kaka te. Pardon, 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 be déjà tosute yango. Tokoloba mpo nga naboyaki. Okozala mpe osalaki na yo mpe moko mpe ofandi na yo, oyoki mpe mosusu chéri aza mosika ya moko mpe mo oyoki mwa baenvie na yo mpe ya moko otali otali yo moko mpe bisepeli siti na peut-être. Eza lisumu, masturbation eza lisumu. Biso na église na biso bateyaka biso makambo ebele sur yango. Pasteur naza choqué na moment ntango atali yo. Obe makambo nalobi, nakosi, nalobi mabe te, nalobi vérité. Oyo eza baréalité. Bafille ebele bakoma na baconcombre. Okasi nga na encourage yango te, na dénonce yango mpe kaka, mais na beaucoup avec humour. En fait, c'est pas bien, tu vois, c'est filmé bongo. Yo nazoba ya nga nakoloba c'est pas bien, mais soki eza nango délire ya moto, atanga na toki nanga ana koloba, moto ofilme ne kaka te, yo bofilmaka no kaka te, ofilmaka na yo kaka ya tika na yo ofilmaka. Donc komona ya be ko bolumu nebima so pour la deuxième fois, mais eza mpe nango ya kala kaka. Bato bayiba ye wana, bayiba nyonso tu, eza kaka bazwi prise, bameki so avangu, tofandi, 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 bameki so susu avangu. Bato mosusu baloba mpe ya apublier yango mpe ye moko, mais soki ye moko apublier yango, c'est déplorable, parce que omisambwisaka no kaka bongo et puis esala yo buzz, actualité. Actualité ofanda nango pendant combien de mois? Tu peux rester avec ça sur 2 mois ou 3 mois, mais nudité na yo etikali na batelefone na bato, bana na yo, kobota bafamille no, bandeko na yo, eza honorable te. Neti ngai naloba kati na libanda complication. Bon, nga nakoki komarteler sur yango te parce que je suis une femme, hein, tu vois un peu, avec beaucoup de respect, nakoki kolobela nudité ya moninga na ngai mwasi te. Moto aza na morphologie na ye. Neti nga mpenza, ndenge ozomona nga boye mpenza, so nalongo bilamba siko, tala ndenge ozomona, siko nga mpe kaka boye, odeka boye, siko zwa cuisse boye mpenza, siko ya mota yango askini sikoyo ozomona. Heureusement aza David Mombele te. Émission kitoko, bozobebisa journaliste du moment. En tout cas, nga na encourage yango te. Puis bato bapubliaka bandeko na bino basi, pourquoi? Pourquoi? Bato mosusu aza boswane, bomona asali oyo, asali capture, abombi yango, akomi kosala bato bachantage et tout. Pourquoi? En tout cas. Mais neti nga baso motu jour mosusu, motu oyo bapublier na bango, nga na kokufa nanga te, na kokima nanga mpe te, kolela nanga te, na koya na mpe nasali bémission nanga normal. Moto akokufa mpe aza na ye te. Ah, bolobaka boye likambo ye te. En tout cas, donc coup de chapeau à Fally Ipupa. Donc c'était vraiment une réussite, hein, la tournée européenne pour la deuxième fois en une même année 2024. Yaya Komi, Yaya Komi, yo Yaya Komi, Yaya Komi alobi nini? Tanga tanga kote koloba te, makambo akomi oyo. Yaya na biso, yaya na biso te, tozalaki chapitre te. Yo no jeki tembe, c'est là, c'est là. Yo na 13h, nakomi na 13h45, yaya répondre na 14h55. Oyebi combien de message yaya aza nango? Macron akomelaki yaya, omoni Macron. O petit Fally te. Ah. Po afali mpe na mpe nango petit Fally. Komona numéro yaya to oya kokanga ngo na moto, okomela yaya. Olivier Kalabas. Yaya, profil ya yaya yango oyo, yaya. Olivier Kalabas. Yaya, yaya, numéro ya yaya ya France yango oyo. Yaya répondre soko bino bomona yango tembe loka yaya alengaka biso te. Nazolobela nao yaya, yaya répondre, hein? Je vous reviens, nakobenga yo yaya, kobenga. Oh, yaya ayebiki oyo baleki na ye. Ezalaka wa slogan "Jésus revient bientôt", bientôt wana. Ozomona mise congolais tuna mbongo akeloba na ngai yaya neti bongo yaya faka epoto ngai so nabeti matoyo na ngai erataka te. So naozwa ba 500, ba 300 ebongo soko oyo ya matanga, moto akufi mpe moto akufi elena aza petit na ye. Mais esali nga esengo, esali nga mpenza esengo komona yaya oyo biso, po soki Wata kuta répondaki, soki tobina filière rappelaki appel, barobi na mondibu, bakomi bato nyonso bazokoma koma koma bongo. Soki oyo ya biso moko, yaya na biso, po biso bato ya baleki ya yaya, mais toza mpe mpona bato nyonso, mais baparticularité, toza baleki nde ya yaya. Ekonzi ya famille. Esalinga plaisir. En tout cas, je disais bravo à Fally Ipupa pour la réussite ya tournée européenne, hein. Ce n'est pas facile, artiste asala deux fois tournée européenne en moko. Fally Ipupa l'a fait, il faut les reconnaître. Tozala vraiment mpona koapplaudir, mpona komotiver baye basalaka baeffort mpona culture congolaise, et Fally Ipupa le fait mieux et azo mérité vraiment baencouragement na biso. Voilà, mama Thérèse G euta se déplacer na bana na toutes les différentes villes Fally Ipupa akina koprester, yazalaka toujours présente na bana, esalaka kitoko makasi. Moke moke tookende na biso na suka la kinda. Le même 7 décembre ezalaki bongo mpe Ferre Gola na niveau ya Angola, après annulation ya premier concert na ye, mais quand même ayiki kobeta na Citadelle le 7 décembre. Omonaki mobondo, niveau ezalaki présent, mobondo elingi ezala le 26 avril 2025 na Palais la Défense. Yango tomonaki na Angola na Citadelle. Baimpression nango mpona prestation. Affaire na bino, olobi bongo, olobi bongo, osepelisi ndenge okumisi yango mobondo etupo, esala ye plaisir. Mobondo eza bafane bayeki ebele ti. Ah bon? Otala quand même ndule, Ferre ayembi na public, Ferre alati kitoko, Ferre amati bien, Ferre akiti bien na podium. Un commentaire général avant na ya opose baquestion mosusu na bombeli yo. Yo deja olobi nyonso ti, alataki bien, ayembi bien, siko ngai naloba nini? Confirme. Soki yo olobi yango, sikoyo ngai na kosala so nini? Tomonika nde yo mpo moni ndenge mpe namoni ti. Après ba 12 oyo Ferre Gola ayembaki bien. Ah, olobi déjà. Bato mpe bazalaki plein. Ndima oyo nga olobi déjà, olobi. Place amonaki oyo bazowela micro na moto abetisi, impoli, Ferre impoli, impolitesse, affaire esilaka te. Oui, ça change pas. Tozo fournir ben tozo fournir ben effort, s'il te plaît, laisse-moi. Pourquoi Ferre Gola matiaki productrice na podium et après oyo oloba na Ferre Gola mati productrice na podium? Parce que azwaki ba 12, bafreinage, bamain noire ebele mpona première. Ye alelaka, alelaka na ye kaka ye, bamala yango ebanda euta na Congo, elandi etina étranger. Bapaolo Kidilu bazalaki apai, bamain noire. Wana sénateur pa bawarriors. Fally nini wana? Fally azoki ebeta banati, aza matar olandela bakama misele lokola Ferre Gola. Abino bozobanga ye te na moto kaka na biso, biso biso kitoko bozobebisa ngo, biso bakitoko bozobebisa te, ozomake ye respect na kosepela te. Na manke te, nalobi oyo eloba. Tia ata bakomba bato mosusu, mais longola nanu kombo ya yaya. Ye okosangisaka ye na makambo ya Ferre te. Ferre aza na niveau ya Fally te. Ferre ata makambo un quart Fally asali na musique ya Congo, Ferre na asali yango te. Parce que Fally moto abeti 40 000 place, akomwa concert asali te. Ferre abeti na nini kuna na Angola? Yo mpe respecte yaya na nga. Soki ozomanke respect yaya na nga boye, nga namoni nasilisi yaya. Productrice amati mpo expliquer bato ke malgré bakomba papa ya Est ce que c'était nécessaire? Na ye mpona expliquer bino mpe aexpliquer pourquoi babeti Ferre Gola, parce que entreprise na bango baza na besoin moto aza très influent, aya alobela yango, abeta ndule pour que etekisa baproduit na bango, raison pour laquelle basalaki choix na bango sur Ferre Gola. Et Ferre Gola abotola micro selon Ferre parce que bagaulois balingaka te baexplication milai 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 milai. Amonaki productrice aoganye temps ebele ya koloba, yango Ferre Gola azwaki micro pour que bacontinue ndule. Déjà ndenge mama micro. Micro. Voilà, alors commentaire na ndenge productrice matin na podium, ndenge expliquaki ndenge. Nga na comprendre na nga ke eza nango kaka archaïsme, parce que un professionnel ne peut pas faire ça. Un professeur, est-ce que c'était nécessaire de venir nous dire tout ce que la productrice l'a dit du début jusqu'à la fin? Et bah, ça, la sur scène, basala biso scène, Ferre ayokisaka nde biso ka soni soni yango, oyokisa biso yango. Soki oza no na mboka, tokocomprendre so mpo tomesana na yo bongo. Ozocomprendre, tomesana na biso yo na kikabasele na yo, okweyaka kweyaka na yo na mai, otiolaka. Toyebi ke mwana mboka Pablo, Pablo Escobar, toyebi na biso ke tomesana na ye bongo. Mais du fait kaka soki obimi en dehors ya frontière ya bafrontière ya RDC, olati déjà drapeau, oke komema yango na mboka, oke komema yango na mboka mosusu, osala biso makambo ya bosoto bongo jusqu'à quand? Ferre nayebisaki, eza conseil. Ferre atika musique, musique elingi Ferre te. Babi mieux vaut laisser la chose avant que la chose vous laisse. So ye avant musique laisse ye penza, ye faut luka amikimela yango avant. Namonaka ye azokata mwana suki, non, aza na badon, à part koyeba koyemba, don na ye so eza kokata suki na kwa bova wana. Soki asali salon de coiffure na ye, Ferre Gola coiffe. Ah, tabajeosa. Papa Hervé akotiango mpe ke Papa Hervé coiffe ou Ferre Gola coiffe. Alingaka mpe sila Aigle Jaune, bakotia mpe Aigle Jaune coiffure. Mama sila akobakisa bakabelo na ye, mais nyonso atika wana gérance ya Ferre Gola. Mabe eza wapi? Akata suki eza talent. Bagolo mpe bakolekana na bango moko moko moko, bazoyaka azokata bango suki. Oliaki na osalela biso babêtises ya boye, ça n'est de trop, ça n'est. Togangelaka ye ntongo, midi, pokwa, change, change, change. Toganga boye, toloba boye, tokita boye, moto ayokaka te. Yaya, ata yo moko, tosalako nini? Eningi oloba mondi ogangela aleki no moko boye, opekisaka ye mama moko. Toloba, toloba, ayokaka te. Toganga te, ya koganga, togangi mpe azoyoka na ye kaka te. Sikoyo tosala nini? Ye moko mambo asalaki wana, quand il regarde là, ça lui plaît? Ça n'est de trop. Na productrice yango mpe aye, abandi bilobaloba bango na bango mpenza. Aza bagauloise ya solo, babimisi comportement vraiment ya bagauloise, agitation ebele, bilobele ebele. Ferre Gola, il pouvait même dire nde toye awa, c'est grâce à moto tel, baboso so eza masanga, nayebi te biloko. Babe eza makayabu, il paraît. Makayabu, makaya. Makayabu. Makaya. Makayabu. Poisson salé. Nakanisi enfin badécider kosala ezili na bango moko mpona mpona base fournir. Akoloba te nde toyeba eza grâce à compagnie tel boye, basalaka boye. En tout cas, bana Ngola bolia makayabu yo moko na podium, asali yango kitoko. Mama etela, mama ye matia ya maboko. Mais peut-être Ferre azali mpe l'intention ya kofula productrice ane bapaolo tudu bafulama na Ngola, alingi pa yela ye kofulama ngo eza mpe likambo. Moto afulama, afulaka bato, eza moto aza na makambo. Ferre na makambo te, akofula ye nini? Wana toya kolanda après quelque temps, po azotomona malédiction ya Gigola. Après quelques jours, boyokake oyo makayeba bato ezotambola te, po Gigola baki ndenge nga bokomona okeba makayeba bato ezotambola te. Source euti wapi? Nzela koyoka kaka nde baloba bese. Mama na oya kotomboka, koleka kosala émission depuis nabengisa Ferre ti lelo, marchandise nanga esimaka susu te. En tout cas, c'était sale, c'était très désordre. Moi personnellement, je suis pas aimé, c'était pas à mon goût en fait, hein. Mais quand même, comme musique ndi na podium, c'était un bon choix. Badeso mpana babosoto na basalaka na bango, ata na francophonie omona ye te. Babi les marketeurs les plus célèbres. Ah bon? Esengaka mata na podium. Mais kisi dio aleki, kisi dio apesa bango punition ya tiada tiada tiada, ekanga bango e baza niveau moko te. Bango bayebi oza ye na nini po à part mafinga yango azwaki le zaps. C'était aussi important, musique ndi mata na podium. Eza important mpo afere na bagaulois, bango bazosepela na biloko na bango wana sali te. Basalaki yo kolobaki ezala important te na ndenge nini? Mpo na bango eza important, eza bien mpo na bango. Yo kotelemela yango ndenge nini? Ah, n'avait même pas mata. Amata na stade mpe apepulaka, apepulaka, sota sota. Eza yango bajeune na bango basalaka bango na bango ndenge orchestre na bango ekendelaka, donc rien à dire. Rien à dire, eza ndenge na bango. Pour chuter la kinga, lelo toyebi Muzeki Ndungu azala arrêté sur la plainte ya Madia Production na année oyo 2024, mais aucune fois, aucune fois tomona Muzeki Ndungu koprésenter baexcuse en public, kosenga Madia pardon en public. Mais lelo Héritier Watanabe est devenu le premier artiste to la première personne na communauté oyo Muzeki Ndungu asengi pardon publiquement grâce ya gifle de la viande oyo babengi na lingala mbata mosuni. Baimage wana, est ce que yo mpe oza parmi bandeko baza koappuyer bandeko wana babetaki Muzeki Ndingu? Parce que na début na makambo ya Pandora, olobi ke non, olinga violence te. Est ce que na oyo mpe ya Muzeki Ndingu oza répéter même discours? Oui, je répète haut et fort, j'aime pas la violence. Olobi likambo moko etikenga ke Muzeki Ndingu atikala kosenga jamais Majabu pardon, pardon publiquement et tout. Bon, impoli nanu ya makasi nanu eza leader na yo akumisaka ti émission ya première so asala manka Kofi Olomide na Werrason respect. Est ce que déjà omona ya kosenga pardon publiquement? C'est que vous-même bataki prison. Exemple yango kaka yango wana ti Muzeki ndenge azolanda kaka exemple ya moto akumisaka, eza bongo te bébé, parce que normalement zela nazokoma na ngai bébé. Donc aza na cache couche te. Eh, donc alandi kaka exemple ya Ferre Gola mpe ye mpe ti lelo tozela manque ya respect d'impolitesse oyo moto balobaka azalaka timide, manque ya respect d'impolitesse abimisa na émission ya première soin wana. Ndenge mo mpe kana makambo mozi asalaka te, mais tomoni mpe bisika ya kosenga pardon te. E violence nga nalingaka yango te. Tout ne peut pas se régler par la force. Omoki nde bazalaki ebele wana, soki vraiment balingaki mpo basalaka yo, ozoyebisa yo, omoni fanatique na moto alingaka motu na ye, asala likambo te kefa ya kosenga permission alakinda, asala makambo nde na ndenge na ye. Omoni eka ti azwaka bapati bapati tout le temps, nde babambaka bambaka ye na mabele. Eza mpona bango oyo balingaka Fally na bango. Nde mwa mpe na basupporters bakokutana mpe, par exemple ndeti na Lakinda, soki balingi babetanga, est-ce Ferre moto akotinda bango? Non, même mpona bato wana balingaki te Héritier ya apesa bango permission. Peut-être maka basali, Héritier ayebi yango te, mpe Héritier eza moko alingaka violence te. Bref, nde Babi ye abetisa brigade na maison, mais babi eza cope na ye. Héritier alingaka Bali kobetisa bato eza cope. Si c'était avant, peut-être, mais nga nayebi na bane oyo Fabregas mwana ngo komona ekoteli na boye nani. Mwana to artiste? Aza mwana moko wana, papa ya bango Fabregas. Attention avec moi, c'est quoi ça? Héritier alingaka nzoba te, parce que eza émission moko oyo grand frère na nga Alexis Weti basalaka na Valdi Tambwe, mwa babordure elekaka niveau. Héritier na misu na nga na casino apekisa bato, abi oyo akomeka kosimba ye afo abeta mpe na nga. Héritier aloba yango mpo na Alexis, abi moto akosimba Alexis fo abeta mpe na nga. Soki par exemple nayoka lisolo, nakolobaki nayoka lisolo, mais j'étais là. Atomboka, bato to bazalaki nde prince, mpona nini osala boye? Yabi oyo nalobi ka bongo, apesaki tokanda, akota suta, abima, akei na ye. Sikoyo, pour revenir na question wana, yo nazoloba ti babetelaki ye na contexte nini? Babi monoko ebeti mata kufi ti yo omankaka moto, omankaka moto, okutani sikoyo na bakolo moto yango. Mwa lozap esali mpe kaka mwa bien na cadre sentiment ti miso kaka likolo, asengi pardon, asengi pardon, mais pardon bongo eza pardon euti na motema ya moto te. Ozo comprendre, sous chantage. Supporter choc te, surtout ke tomona ndeko na biso Patrik Abuya tokufaka mpona kobeta maboye, peut-être pamonaki ke Abangaki, oui, sous chantage, sous menace. Eza pardon oyo eza sincèrement te. Et pourtant pardon ya solo eza ke moto areconnaître ke nasalaki mabe, aye asengi vraiment pardon à cœur ouvert. Et bon, ce qui est fait est fait. Ata tomati tokiti déjà, abetamaki, azwaki déjà mwa bongo, esali ye mpe mwa bien, akoma ata mwa respect moke, kesala ye mpe bien. Mais est ce que ozobanga te, tosisa biso émission, Glodi Mesa osala biso déjà sini, est ce que ozobanga te ke likambo phénomène oyo ekoma chez bafanatique nyonso ya baartiste? Non, c'est pas bien. Ke Golo akutana waya abeti ye, waya akutana Golo abeti, Golo akutana Spiritas abeti. Bakobenga mpe kaka neti nga bepi na bandi wana, fingi te, nyonso nalobi eza bavérité, nakosi likambo moko te. Puis natikali kaka na musique, nakoti vie privée ya artiste te, nafingi mwana na ye te, nini na ye te. Soki na manque respect moko boye, mais eza respect moko modéré dans la musique, tu vois un peu. Mais biso tomona musique wana abimaka en dehors et tout, kofinga et tout. Alors bana baza censé ayoka témoignage, est-ce que ce sont les fans, les leaders, baleader? Il faut basangana to faut basala discours? Te, basangana te. Moto moto abendaka mbwa na ye na matoi na coin na ye. Ça c'est pas bien, ça c'est pas. On a vu Fally, papa il dit il fait ça, ke soki oluki makambo na leader moko na coin na yo, gérer yango na ndenge na yo et tout. Moi, tout ce que je viens de dire ici, il y a personne qui m'a envoyé. J'assume mes propos, je le dis haut et fort. S'il y a des conséquences qui vont s'abattre sur moi, ça va et tali kaka nga moko. Donc c'est un peu ça. Je suis fatiguée là. Voilà, merci la Kinda pour ta disponibilité. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Un petit dernier mot pour que tokabwana biso sur les alliés. Dernier mot, ce que je peux dire, toza na matanga. Dans la Bible, c'est écrit: mieux vaut aller dans une maison de deuil que dans une maison de fête. Parce que la maison de deuil, wana nde eza baadi oyo tosalaka ya suka. Nasepeli na bandeko nyonso oyo ya presse, Pharaon Mombaya. En tout cas, bato ebele bakomeli nga na privé, balobi Mombaya aye, esali plaisir makasi. Tozalaka famille, tokóma mpenza famille. Neti nga YouTube, après famille na nga, na considéra bayeya na nga, bacamarade na nga oyo nakutana na bango famille. Nzambe asala grâce, nakutana bango comme bandeko na nga mpenza. Pharaon ayaki wana, Aidor aza ndeko na ye, ils ont mis tous les à côté. Eh, batiango mpenza no na kote, tosala no makambo eza important. Bamike Lokamba, Bashadrak, Bakerit, bato mosusu mpe bazobenga na mosika. En tout cas, bato ebele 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 bazoya wana. Ba Mike Lokamba, nous sommes vraiment là tout autour de notre frère mpona kolekisa étape oyo eza douloureuse, une étape, hein, étape oyo eza douloureuse na ye elongo. Et puis tokozala toujours na mpona koconsoler ye. Bato baza na besoin baparticiper, bacontribuer, et numéro na ngai échange te. Tokosola na baprivé, batap tap send mpe ekoma fo topele peti wana mwa bamiliki, bamakambo ebele ebele ebele. Matanga déjà vendredi ezobima. Mot de la fin: merci na bato balandi biso du début jusqu'à la fin. S'il y a des avis, des suggestions à donner, toza bato. Monoko ebetaka te. Ngai alinga bacommentaire te. Mponga soki ofinga, alobi nanga mabe na commentaire, nayaka nanga korépondre. Mponga basi osukisinga motema, fo mpenza naya mpona se sentir apaisé. Soki omoni eloko mabe, yaka na privé, numéro ezalaka wana ti edi toros kua na sisi. Grand merci encore une fois à la Kinda. Grand merci à vous tous qui étiez nombreux pour suivre cette belle émission qui a été présentée par Jefti Bilanga Maloba. Et la Kinda était là comme la seule et l'unique intervenante du jour. Merci Glody Messa pour les images. Merci à toute la grande équipe des DAB. Retrouvons-nous prochainement avec des prochaines analyses. Bye.